Bote balandi ya code 243 merci na ndenge boza ebele ya kolanda biso alors bambote bisika bozali mokolo alelo vepam ya intérieur maître Peter Kazadi azabongo kuna na esika na ye ya musala na bandeko na biso ba kinapeur ba oyo bazo koseme en sécurité na mboka na biso olandaki depuis semaine ekole makambo ndenge ezoleka na sur concernant situation sécuritaire ba enlèvement kilikili bandeko na biso ya basi pe ya mibali baza ko enlever bango et pas batu oyo baza na ba intention mabe pona ko déstabiliser mboka na yango enlèvement ango ezo ki pété taxi bus bazon enlevé taxi bazon enlevé voire même 207 kuna na kingasani bomola ki ndenge ba enleva ki mama ba 4 heures ba bazo kende kote ka bandunda matembele ba petit commerce na bango mais bandiko na ba yoki sonité ba enlevé ba mama mikolo na yango situation ngo ezo tungisa vraiment mingi bandiko na biso nyonso ya babito ya Kinshasa na yango ba kondia mboka ya ville province ya Kinshasa pe commissaire provincial ya Kinshasa et à la police plutôt Silvano Kasongo bango ba initia ki opération moko pona ko traquer batu wana nyonso tokola se bien la ba image ndenge ba après ba appréhenda ki bango nazanga moko te lelo naza accompagné na analyste politique moko Gloire Kakina Kaziko a kopé se biso ba précision sur makambu ndenge zo salema mbote ndeko Gloire mbote ma demoiselle Inès Benichay. Alors, situation sécuritaire y a mboka concernant ba kinapeur ezo tungisa mboka na biso likanisi na yo eza nini? Ya liboso na tundi yo botundi na ndenge okanisi ngai po ete tokabola makanisi par rapport ya situation sécuritaire oyo ezo koleka mikolo na mboka na biso Congo mpona kende directement na korepondre question na yo na koloba ete situation wana eko faire réfléchir ba Congolais nyonso ba imboka nyonso o baza épris na esprit à bonne volonté pe à concorde nationale pamba te tomi tout na uta ka la situation o ezala kité pour la nini kaka siko ba toana na ko enlever ba tout nini oyo bazo ko luka eza vraiment nini nini batami na sima na bango ya mwana tika ete na pesa longoni ya mingi na VPM maître Peter Kazadi VPM ya intérieur sécurité pe affaire coutumière pamba te alalite dès lors que makambwana ebandi ensemble na ba service nyonso ya la police pe ba service ya renseignement nyonso ba bandi kotia maboko na ba kidnapper wana puisque photo luka l'état à travers ba service na faut ba yeba nini nani azana sima ya batu wana pe but recherché ya batu wana eza nini awa bandi kokanga bango na koliki ya ete na sima na bango après ba interrogatoire tokoyeba mingi davantage nini eza ko motif ou ba mobile ou ezo ko guider ba action na bango. Alors tomona ki dernièrement situation etalaki toujours sécurité ya mboka ndenge tomona ki bandeko na biso bakulu na bakendaki service national kokende kolona masango na yango tomona ki ba résultat ya malamu oyo service national bakulu na oyo bazwaki bakomaki bamaba prena ba apprendre maçonnerie ba apprendre kotonga ba apprendre kolona masango pe ba misala mususu ya mike mike. Alors, suite ya ba kidnapper oyo ba uti ko sala bazo sala buzo ba bazo seme a sécurité na likanisi na yo ndenge ozo moyela makambo ba okende lisusu service national po tomonaka pe ebele ba kimaka na service national ango bazongi lisusu pe baza parmi ba oyo bakangi. Bon, na kokende mbangu mbangu te na loba ke bakoki kokende na service national ou wapi pamba te mibeko ya tout un code pénal qui prévoit le les infrasons nini ba condamnation ou ils a prévu pour na ba telles infractions wana itiza na ba service compétent de ekoye ba après ko le kanabango na ba zuzi ne tokoye ba nini oyo ba zuzi ba ko bongisela ba comme étant mbano ya musala ou ba ko sala ya ko enlever abatu. Alors merci pour la réponse na yon de Kogloire Kakina Kaziko. Alors toke tolongwe kuna na makambo tali situation sécuritaire na ville province ya Kinshasa
toke na makambo etali IDPS lobby mwana mboka Augustin Kabuya abengisaki bato o nyonso bazala kozala ba kandida na ba election ya 2023 oyo likanisi nini mwana mboka kabolaki na bango. Bon, na koyi koloba ete na lopoto balobaka QV aller loin ménage sa monture. Ezali na cadre wana ya mwana mokambi ya parti ya cher ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba na tangi bongo mwana mboka Augustin Kabuya Chilumba o babengaka mingi mwana bute abengisaki ba base pe ba candidat nyonso ya parti pona ko réarmé bango moralement. Pambate maponomi ebelemi UDPS comme parti présidentiel aza prêt pour na kokende na maponomi wana yango ye en tant que mokonzi to mokambi ya lingomba ena abengisaki ba candidat pe ba militant ya UDPS pour apesa bango mo ba mot d'ordre na ba directive nini balanda pour na kokende na processus wana. Pambate oyebi déjà que Seni a convoqué déjà corps électoral banda le 25 juin. Donc c'était dans ce cadre yango abengisaki bango po apesa ba directive pe ayebisa bango ndenge nini bakoki ko se comporter na moment oyo par rapport ya ba ya processus électoral. Alors toujours dans ma cambouette, le processus électoral, tout le monde président ya CENI, Denis Kadima, a bengi sa ki bandi konabiso ya opposition ensemble, bango nyonso, bandima ki présent. Akabola ki likanisini ni na bango, nandenge pe kolani samana déclaration ya Martin Fayulu o aloba kete, ako aligné moto moko te na ma cambouette li be élection concernant présidentiel ti dansi. Bon, na koloba liboso na saluer geste wana ya président ya CENI Denis Kadima kazadi ya ko bengisa bandeko ya opposition pambate élection esenga rapé ba cadre wana ya concertation entre les parties prenantes na ba konzito ba kambi ya CENI bandeko ya opposition na mikolo eleki ba salaki ba adressa qui toute une litanie à ba revendication nini o ngai na ko nazo qualifier mingi de fantaisiste pour ngai na komona ete ke bande ko na mingi baza sûreté na adhésion populaire ya ba mouvement na bango ya ngwana ba ko luka dialogue soki o tali pena ba revendication na bango na lisu moko pena ya bokebi o komona vraiment que ba revendication ana isa vraiment isa beaucoup plus farfelu mais mokonzi a seni pona ko garantir un climat beaucoup plus serein a procéda ki na ko yamba bango pe a yoki mbela na bango a la ki ete a ko transmettre ango na plénière ya seni sima plénière a suki wana pete a ko yamba lisusu ndeko muzito po opposition ezaka ba bango te faut que les signaler opposition zape za pluriel bango za groupe wana ya quatuor o ba benga le bloc de Lubumbashi bangonda ya mbaki na sima tango bango na so ba bima ki oyoka ki te bazalaki eza bazalaki satisfait na nini o basola ki na mokambi ya seni biso esali biso plaisir komona ete mokambi ya seni ayamba bango po a longola oyo bango ba ko présentera comme étant ba grief ba ko accuser abusivement Seni na ko pointer du doigt par exemple le Kambutali fichier électoral mais na ko landisa ko yamba bango est-ce que bandimi fichier électoral ango o bazo douter toujours na yango to ebite soki mona mboka Denis Kadima éclaircir bango concernant fichier électoral est-ce que bandimi ko kenge na mapona mina fichier wala tote bon mokambi ya Seni Denis Kadima alobi ete bako publie ba liste ya ba électeur bureau par bureau na mbandi ete likambo wana esepelisi bango malgré basengi ete fiche électoral esalema lisusu donc basala yango audite par un cabinet o bango baobenga international. Bon eloyo mosusu fona rappele kosala audite wana il y a ezana ba esengaka mwa coût financier moko très important. Bon
wana yo dépendre zo revenir na plénière ya seni en attendant ba se réunir toye ba nini o ba réservé comme réponse na requête wana salemi pa bandeko ya opposition. Alors merci mon amboka gloire kakena kazi ko tikali biso mo minute et moke mais to profiter na minute wana to lobela identification nationale to mona ki après autant donné plus de 30 ans congolais azaki na obabengi carte d'identité te ou pièce d'identité lelo oyo mokonzi amboka a lancé processus wana makanisi na yo ezani ni pona yango ya liboso tikana avec beaucoup de avec toute déférence na saluer cette action vraiment salvatrice ya mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi di Fatshi Béton pambate yo lobi 30 mais na ko yebisa ok eza 30 c'était 30 eza moki puisque recensement ya souka to identification ya population ya souka et ko remonte na bané 84 si je ne m'abuse donc to ke déjà na ba 40 ans okay. Or mboka po etambola ma bien et singa boye ba boza combien bana âge au baza combien pour et permettre ba politique sectorielle ya ba ya ba ya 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 gouvernement et ça les man avec beaucoup plus de précision surtout que yebi les lois tout ça na problème moko sérieux ya infiltration na ba différentes institutions ya mboka tant sur le plan sécuritaire tout ça les lois na ba généraux ebélé lobby a rolamuka komi na e a komi na e congolais lobby kuna a komi or action wana eza vraiment elo mo ya ko soutenir une fois de plus bravo na maître Peter Kazadi oyo a matérialisé vue wana to vision wana ya mokonzi mboka na gouvernement sama lukonde kolandisa mana ndenge otukolobela infiltration concernant aussi identification nationale mais ba oyo bazala ki ba rwandais ba se naturalisé ou ba komi ba congolais une fois. Est-ce que c'est possible? Comment est-ce possible l'état ou processus wana ya identification et que ça les mapona koyeba o aza congolais toté? Processus wana eza na mérite moko pambate lobby tango ekobanda tango po ebandi o mokonza mboka sake ezalaki nini moko symbolique mais tango eko s'étendre sur toute la république tokoyeba nani aza congolais nani aza congolais te bakoma ra congolais to la muki lobby yo moko lobby tenga na za congolais soko lingi okoma congolais ya toute une loi qui prévoit le mécanisme ya obtention to ya acquisition ya nationalité congolaise donc loi o nini opération o ye vraiment ko résoudre souci o ezay ko animé biso ba congolais ba vrai patriote et remettre un peu fin à l'infiltration au pambate to yebaka to zana na fichier mobimba fichier général ya population oye ko yeba nani aza congolais nani aza yangote. Merci beaucoup analyste na biso politique gloire kakena kazi ko na ndengo répondre na invitation na biso. Alors mot de la fin na yo concernant situation en général ya mboka. Bon mot comme mot de la fin ya liboso na ko la ko permettre ou permettre ngai na sala mbela moko en tant que leader ya ki moko ya ba leader ya ki mbanseke pona nzela o to bengi avenue de la deuxième république et si kawa pi misala o ba banda ki e suscita ki vraiment espoir pa ba imboka o ba vandi es kote wana pamba te mokonza mboka a saleli bango eloko ya motuya o eza mai mai o ba après mise en service ya usine de traitement à Lembaimbu na Kimbante ke mobimba batu bazana esengo. Alors souci mususu batu batikana yango ezalaki souci ya nzela tango babandi misala baimboka bazalaki na esengo makasi kasi toyebi te pour quel motif misala wana ekatemi yango na lingaki na profiter na plateau na yo na rappeler na ba autorité ya o batali mambi botongi to pe ba infrastructure baye banako veye na situation wana pamba te nzela wana eza na intérêt moko capital mpona bato bavandi na commune ya Kimbanseke tout précisément na axe Saint-Thérèse cimetière. Merci beaucoup mwana mboka gloire kakena kaziko
toza na kondima ete malobolobi pembela opesi na bakondina biso pona misala pe makloba nyoso to tu koloba bakondina biso balandi yango à travers page officielle ya Abraham Lwakabwanga pe code 243 na chaîne biso YouTube code 243. Merci beaucoup cher internaute na ndenge bozake bele ya koyambanga pe ya kolandanga na nzela ya ba téléphone pe ba télévision na bino tokutani mbala sima. Au revoir.